Non bien. Nga zo comprendre ce mokili te. Batu nyonso bakomi na posa basala ka msala moko, ba vivre pe ka vie moko. Ofandi wana omoni muninga sala kindumba na ye efutaka. Yo poko mo kesa kindumba parce que sala kindumba, ko mo sala kindumba po efutaka. Oyebi tende nini agera ba inconvénient. Ba conséquence oyela kai oyebi ninga agera ngo. Yo poko osala. Tango esuki lo mabe e comme oya simbakisi. Omoni muninga fongoli salon de coiffure. Yo wana ke fongola salon de coiffure. Oyebi te ba perte na salaka, oyebi tende ni azoka ba cliente, yo oyelika ko ke fongola. Do ba don na biso nzamba pesa surtout sala ngo suki. To koma poto sala musala o kama ninga osala ko efuta ngape fona sala. Wana na don o teka mapa. Oloke o teka mapa te, o tiko ko mo teka makala. Oyebi te ndeni asomba makala, ndeni asala ba perte, ndeni azo ba bénéfice na ye. To zongela ko sala ba don na biso. Classe za ko to tangi ozi musala te. Donc o meki pe plan B na. Plan B za ba non nzamba pesa biso. Oyebi o kanga suki. Yebo kanga suki o suki o kanga suki o komi o teka mapapa na bilamba. Mais ozana don kanga suki. Mama, to zongela ba don na biso, to sala ba don na biso, to tika osama kam parce que ya salaka. Na mona ya teka ngube zwa kanga biso na ndeka. Oyebi ndeni alongola bangube pola na kati po kiya basomba. Oyebi. Donc to apprendre ko sala misala oyo eza na kati makila na biso voilà. Le loko eza na kati makila o sala na bolingo nyonso. So eza bien. Voilà un peu.